biso parce que biso tozali ba combattant ya UDPS biso tolembaka te pe tokolemba te. Je pense bomonaki ke nazalaki nasali mwa ntango molai bozomona nga te na ligne, mais biso tokolemba te, toza na continuité ya lutte politique. Boyebi mboka na biso ndenge ezokende, badongolo miso balingi kodestabilize mboka na biso na bafaçon nyonso. Donc lokola UDPS ezali pyramide renversée, ezali base nde ezali kodeside biso jamais tokoki kondima te na moto oyo akosakana na pouvoir na biso, ou bien moto oyo akosakana na personnalité ya chef de l'État, parce que ezali pouvoir ya peuple congolais. Boyebi ke banda mokili banda Congo et banda, ce sont des étrangers nde bazali koleka na sommet ya mboka na biso. Boyebi origine ya Mobutu n'est pas congolais, n'est pas zaïrois à l'époque. Boyebi esika uta, boyebi ainsi de suite, ceux qui congolais à côté na pouvoir, il faut qu'aba loka lolenge nyonso ya kwa battre ye complicité ya communauté internationale. Boyebi Kasavubu basangisaki ye, donc baye kotia songi na bango na Lumumba po ete babunda, po ete baya ko placer Joseph Mobutu au sommet de l'État. Nyonso wana boyeba ke Congo ezalaki lokola plateau ou bien marché mondial ya ba étranger ou bien ba occident na ba orient po ete baya koyibaka ba minere na biso. Tango Laurent Désiré Kabila ngubu mutu munene ayaki awa, olie aya ye moko to punda bana mboka ye azoyeli biso ba Rwandais aye na ba Rwandais awa. Boyemoni basoro ya ba Delphin Kayimbi moto akufi awa na kati ya mboka na biso babengi ye soit déjà congolais, mais des national na kati ya Rwanda. Pour vous dire que non, mboka na biso oyo ezalaki mboka moko ezalaki très piégé na kati na communauté internationale. Mais botala eloko oyo Félix Tshisekedi asali, azwi mboka akutaki mboka na libulu ya munene, mais azwi mboka lelo akundi libulu tokomi na katikati. Mais bozotala ke no ba Rwandais na ba Ugandais na ba étranger balingi kotika Congo te. Bomoni ndenge ba mekie na ba tata nyonso na ba poison na ba crash ya ba avion ainsi de suite, ti ba coiffeur na ye bazo pesa bango ba poison, bazo pesa ye poison po ete ya ko assassiner chef de l'État. Yango wana tomoni ke biso base attaque ba petit leader jamais tokoki kotika te pona lutte politique ya UDPS. Il faut biso nde tozali na compétence pe na obédience ya ko dénoncer, ya ko lobela ko informer peuple congolais pona ba Rwandais ou bien ba étranger oyo bazoluka kaka ba éliminer chef de l'État. Ne biso tozali ko sala musala malgré tout tozana confinement, mais biso to kolemba te, tozali ko continuer pe ko sensibiliser peuple congolais, ko sensibiliser les combattants de l'UDPS oyo bazali l'étranger ba diaspora botelema. Boyeba ke pouvoir oyo eza pouvoir ya peuple congolais, eza pouvoir ya UDPS te. C'est ça bato basé belé bazali ko sala ignorance, eza pouvoir ya UDPS te, mais ezali pouvoir ya peuple congolais pour être to bima na maboko ya étranger, to bima na matoyo ba yaki un pouvoir occupant, oyo ba yaki ko occuper sous-sol congolaise, pe ko occuper ba minéraux ya peuple congolais. Nzamba yokeli biso mawa apesi biso un grand leader oyo azana mutema munene. Bozomona makambo ndenge ezoleka na kati ya mboka, bozomona ndenge azali kosala musala, ezate ke makambo ya o baluba o ba Congo o bien banani o bien équatorien, non, ezali likambo ekolo na biso. Il faut to protéger ekolo, il faut to bundele ekolo, il faut to sala effort nyos. Oui, ba mindele bakoki kosunga biso. Même les États-Unis d'Amérique, ainsi de suite les Européens. Mais boye ba ke Européens wana po basunga biso, bazana même mise na mboka na biso.
ya liboso il faut biso moko to telema tozala autonome na kati ya mboka na biso yango nazali ko interpeller ba congolais nyonso nazali ko interpeller peuple congolais et congolaise to telema na mboka na biso tozala un seul homme pona ko sala face na ba petit pays comme Burundi, comme Rwanda, comme Uganda, comme Tanzanie, oyo bazali ko sala soni na mboka na biso, un grand pays comme RDC sous-continent, mais les petits pays wana bazali ko nyokola biso. Mais yo moto zomi benga congolais, o moto ya Lamuka, o moto ya SID, o soki moto ya Jean-Pierre Bemba, o moto ya MLC. Mais yo za congolais. Il faut soutenir le Congo na biso, il faut yeba que Congo ezali mabele na biso ba koko na biso batikela biso ezali mabele oyo biso tokobota mepe tokopamba makati na mabele na biso. Ma yango nazali ko interpeller peuple congolais to telema poto yeba lolenge nini toki ko sala ko na mboka na biso parce que mboka oyo bakoko na biso batikela biso nzambe nde moto asala biso ke tozala ba congolais ata ndenge tozali awa lelo soki ke biso moko toza ba congolais oyebi likambo ya Genève nde sika bazali koseka biso na Congo mobimba na ba pays étranger soki biso ba congolais tozala kaini mbele situation toza nango lelo toza nango ti ainsi de suite. Boyebi trahison ya Genève bozondima ko trahir ndeko na bino aye kosala alliance na moto mosusu oyo bino boyebi bien que non il n'est pas congolais. Pourquoi? Po babiloko wana biso ba congolais tozali ko se réfléchir comme batoté bacteur politique congolais bozali ko tala avenir ya mboka na bino te ou bien avenir ya mboka na biso te. Tango bo traizaki Félix na Genève, est-ce que bo yebaki te que Félix aza congolais bino pe boza ba congolais? Comment moto aza na soif du pouvoir azotala te que ennemi na biso azobondisa biso il faut biso moko to sangana to bondisa na ennemi wana to soutenir ndeko na biso po te ennemi wana akoya mais bino bozo kende ko kotela ennemi wana pona ko bondisa ndeko na bino. Yango nazali ko interpeller peuple congolais nyos esika yo zali ezala yo zali na poto Angleterre ezala na France ezala na Kosovo ezala na Allemagne ezala États-Unis d'Amérique ezala Canada tozala esika moko tozala SL on po ete mboka na biso ezwa valeur lelo soki bino bozali ko envier poto parce que condition ya mboka na bino eza malamu te. Yo kenda poto bazo futa yo mbongo combien metala musala ebele ozo sala ba tax ezoli ya mbongo na yo nyonso na courant ya pamba oyo OK pa na Congo courant ya makasi ezali nazali ko interpeller bande kunanga nyonso oyo abengami ko autochtone congolais un soi-disant congolais te tozala derrière mokonzi ya mboka pona ko soutenir ye bozomona ba makambo nyonso ezoleka lelo toko sepela lelo ndenge bozomona ainsi de suite FCC boyeba ke na kati ya FCC base ya FCC ce sont des Rwandais boyoki meme na Gombe na confirma bazokende kokanga ba minduki na bandako ya Boroberwa mais sikoyo boyeba nano mutu wana azobomba minduki na ndako na ye par rapport à quoi sala nini mais biso ba congolais tozomona ngolo kola hasard tozomona ngolo kola nini. Donc ba Rwandais, ba Ougandais, ba Burundais, ba sala ba kopro na bango awa po ete baye bandenge ya ko neutraliser RDC. Mais biso ba congolais tozomona ngo ala rejeté. Boyebi Delphin Kayimba akufi ndenge nini. Surtout bino ba diaspora. Bozo comprendre makambo ezoleka na mboka na biso te. Au lieu que biso to sangane sika moko au lieu que biso tozala ba congolais sika moko falula bokende tunazo kosa bino non pouvoir ezalaki yanga soki ezalaki ya ye pouvoir mais bazui ke bapesi ndeko na yo lokola toze sika moko balobi bana ya tata moko bakoki koswana pe baye kobongisa
mais comment akoki koya ke non de konangai lokola eloko yango ezalaki ya ngai mais bapesi oyo yango po bia azolobake bapesi yango bapesi oyo yango ngai mpe na ye nsima na yo po ete na soutenir yo po ete toyeba ndenge ya kobundisa monguna na biso ntango tozolobake non Joseph Kabila n'est pas congolais oyebi bakabalo nyonso oyo ezosalema oyo bomoni meme Alexis Tambwe Mwamba alinga sala coup d'état constitutionnel contre chef de l'état bato wana nyonso bazali kotate lolenge nini baoki kokoyisa congolais po ete barwandais bangazama na mboka na biso boyebi Alexis Tambwe Mwamba n'est pas congolais c'est ce congolais de fabriquer Alexis Tambwe Mwamba c'était rwandais dit ça boyebi bagafe oyo ya sala oyebi ndenge azalaki na RCD Goma nana boma ba Belge nana boma ba Congolais nana kitisa avion wana ça me parle que Alexis Tambwe Mwamba mokomona ba Congolais mosusu bazokende ko soutenir d'étrangers Alexis Tambwe Mwamba Rwandais ozui Kabila Rwandais ozui ainsi de suite ba Matata Ponyo Rwandais ozui bato wana nyonso na ba ressources congolais oyo bazo bénéficier intérêt à peuple congolais zate et comme bazokende nango na Rwanda bazokende nango na Tanzanie bazokende bazotonga mais biso ba congolais eloko nini tozosala biso ba congolais eloko nini tozosala yango nazali ko interpeller peuple congolais nyonso oyo ayebi ke azali na makila ya Congo na kati na ye ayebake il faut soutenir Félix Tshisekedi azali notre frère notre sang azali ndeko na biso po ete Congo ezwa sens ya responsabilité to koma eta ba respecter bino meme yoza na poto metango bakoyoka ko yoza congolais il faut république française ba respecter yo Angleterre ba respecter yo et cause ba respecter Allemagne ba respecter yo parce que mboka na biso nezali ko sala Europe ke Europe ezala très fort bazo yiba biso awa ba ressources na biso ba minere na biso bazokende ko rafina ngo kuna bazoya kozongisela biso kaka ndambo ya ba pourcentage mais tango ke biso moko to komi autonome boyeba ke no biloko wana bakosalela biso bezine awa yango tozoloba nazoloba boye na ba congolais nyonso information ya kopesa bino boyeba ke musala ezosalima kitoko soki boyoki ba arrestation ainsi de suite biso tolobaki ke non toye na chance au l'homme mais toye na chance aux institutions pour Félix azoloba te mazosala ce qu'il a dit il a fait ce qu'il a dit il a fait yango wana tozoyebisa ba diaspora nyonso surtout bandeko na biso bazo soutenir pouvoir ya Fachi bolemba te bo soutenir Félix en 100%, bo soutenir peuple congolais, bo soutenir Congo nabino parce que ça m'a belenza ba pesa bino. Ato changer nationalité, bako benga yo français d'origine congolais. Ato changer nationalité, que okomi anglais, okomi nani, bako benga yo kaka congolais. Donc il faut tous à la fière na mboka na biso. Toye balolenge ya ko soutenir bandeko bazolanda ngai na kati ya bandako na Europe envers États-Unis d'Amérique Canada bozolanda ngai ndeko na bino historien de l'IDPS un grand professeur en histoire politique de l'IDPS moto azali ko interpeller ko conscientiser conscience na bino biso tozolemba te quelle que soit la malade quelle que soit malade ya coronavirus biso tokolemba te tozo soutenir chef de l'État na ba action na ye nyonso biso tozali kaka pona bino pona ekolo ya mboka na biso yango tozali kosenga ke non bino pe o soutenir biso parce que biso tozolemba te tozali sur le terrain tozali ko risquer ba vie na biso boyebi numéro ya historien de l'IDPS surtout papa Jean Didier surtout maman Kembo na kati ya Allemagne surtout bandeko na ngai papa Martin na Canada kobosa na ngai te donc biso pe toza na kati ya confinement
mais biso tozo koka kokangamite mate tango tozomona ba bêtise ou bien ba bozo bebele na kati ya mboka, il faut to dénoncer yango papa Marcel, parce que papa na kati ya Lubumbashi papa oyebinga bien kombo de échappé ngai, mais tango tozoloba biso tokolemba te. Même coronavirus coronavirus eza malade kokende tokotika analyse, mais nzambe ya dekolo ya kosunga biso. Numéro na ngai ezali plus 243 84 13 68 561. Donc tozongeli attroupement des athées. Donc tozosala ba émission na bandako na ba studio ndenge bozomona mais message ko banda koleka na chaîne oyo papa Kalala esiko ozali ozolanda ngai na sango ya Congo. Papa Kalala zala na position yeba ke kala mingi te okozonga na mboka pona likambo etali shebea dossier déjà tozo préparer yango. Donc bino batemo oculaire boye nazoyebisa bino ke Kabila sero arrêté soko zoyo kabanzete mosusu to bandi ko bouger yango boye bake Tshisekedi azali l'homme fort, donc ako pacifier Congo pe ba ennemi nyonso ya ba Congolais bakozala nase ya makolo ya ba Congolais. Donc merci beaucoup, na pesi bino merci. Tokokutana na mbala sima po ete toyeba ndenge ya kosolola tokosala émission face à face na journaliste. Je pense beaucoup yoka oyo nga na koloba pe boko retenir yango naza ligne eloko ezopesa pasi transport unité ya kobenga bino ya koinformer bino ata bozobenga bozotinda pe ba message vocal moyen ya kotanga ngo malamu eza te, parce que toza na impossibilité, parce que boyebi bandoki oyo balingaki ko bloquer mwana mboka pour travailler bien te, mais tokomi ko déboulona ngo moke. Merci beaucoup na sokiwa. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima vous apporte des solutions grâce à une parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication. Contact 085 113 44 44 085 113 44 44. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.